Suivez www.panzasangoyacongo.com. Edino Image. El King. El Rey. Si. Edino Image. La Lili. Nalela Kayo. Edino, yoza fin. Mutaleki azate. Oza suka. Libulu zanga suka. Mokako soa kende donc yo leki. Fin. Edino Image, motazo Panza Sango ya Paris, partout. Edino Image, Panza Sango ya RDC, Panza Sango ya Congo, Kinshasa. Patrick Maloavengi, Global Express. Venez vite envoyer vos colis, vos conteneurs, même des cartons. Mama Mounou, même Fokolo. Awana Global PM Express. Au 25 rue Léon 75 018 Paris. Métro Château Rouge. Maloukaï, Maloubi, Paléga, Baoba, les PDG Patrick et Maloavengi. Y'a Global PM Express. Au 25 rue Léon 75 018 Paris. Métro Château Rouge. Batelli Bisson envoi express avant la fête de Noël et la fête de Nouvelle An. Colis, conteneur, pas carton. Oyo nyonso akoya nango na Global PM Express ayeba yango ekokoma da 2 jours. Mutu nyonso alinga tinda colis na ye pona 2 jours. Leka na Global PM Express, même 3 jours, même 1 semaine. Les retardataires, vous avez pas tort. Bon, comprendre na yeba kananga français malamute. Même dernière minute, il a fait à Noël. Soko yena ba colis na yo, même conteneur, même fokolo, et kokende tranquillement na Global PM Express. Dans 2 jours, les grands baobas na Global PM Express au 25 rue Léon 75 018 Abiki Sibisoba na Château Rouge na ba parisien nyonso. Mais les big boss grand prêtre Zoro Mabiala dans la colline yo oyo yebisa kinge kende yango yo zo kende na kibokolo po bana kibokolo ba fete malamu ba bina malamu na Noël. Na bonne année, Oyezako Kene na Brazzaville, Yayeme le PDG Michel Mbungu, la fierté de la jeunesse congolaise, Koli Oyo, Ezo Kende Kishasa Botala, ya mon collègue artiste et musicien, hérité Watanabe Gogan Makom Motonatembe, Koli Naye, Ezako Kende, pour et servi, Naba clip, Yaba danseuse, Naba musicien. Donc je vous invite vraiment de venir envoyer vos colis, vos conteneurs chez Global PM Express. Donc, au Lelo, même Fokolo et Komikaka Lelo. Bande Konangato Bukanate, bon profiter Noël, on a nouvel an. Bon yana ba colis na bino, na ebisibino, tout est assuré. Bon inanga pamba, aya mounwe, parce que mounou me comme Chilombo. Toi, ça qui dit là l'éternel. Merci Balandino Sobolandaka, Edino Image, Mopadi Samoyamboka, ya Congo. Vraiment, lelo na yokutana na ba maman, ya Perle d'Afrique. Paris 20e de Makambo. Vraiment, babengi Singapour na kosolola na bango mamuke po bazo préparer événement moko munene. Mais cadre ba yambelinga bino mo bo mona kaka na bilili ya bo juger bo mona kaka soto za wapi ko na bike ba musu to bo bengisa biso lo côté mo bo ile musu bon to ko lobate mais nga penza na moni penza ba mama na biso oh mama GT ba mama penza ya poa donc ça ninga kuna plaisir ba mo za na bango mama Odette message nous ani pour mko alelo message nanga yali toye ala biso ba mama ya Perle d'Afrique to sangani ala po dans peu de temps to ko bima to ça la première sortie na biso et moi le to sangani ala yali dernière réunion et dernière réunion te mais yali réunion moko spéciale pour na organisation na biso ya première sortie na biso et moi to zali ala boye malgré ba grève mais toye quand même Bogolanda suite n'est kozala biso ba armada Perle d'Afrique
merci. Merci maman Odette. Maman, au petit combo. Maman Augustine. Bon. Toza awa na cadre ya réunion. Il y a maman Père d'Afrique. Et puis tozo fêté entre-temps nouvel an na biso. Donc tosangani donc tosangani ya biso bandi déjà. Et puis tozo préparé fête na biso l'année prochaine 2020. Donc yango toza biso. Merci maman. Tozo zelabino la 2020. Merci. Donc c'est la propre ça à date. OK. Maman. Message ya nini? Pesa combo. Ngai maman Jackie. Oui, maman Jackie. Vous allez avoir retrouver pour fêter fête la fin de l'année entre biso ba maman. Et puis to préparer réunion pour nous préparer fête na biso 2020. Yango to pesi le rendez-vous 2020. Ne ratez pas. Ma maman Perle d'Afrique. Merci trop, continuez pour la biso. Maman, message de la ligne. Que ça combo baïba. Maman qui ça le bac. Et à ngai maman Ariette moko ya ba perle donc to ya wa kuna voilà eza nyoko spécial on fêtait pas en même temps nouvel an 2020 et puis pour la première sortie na biso na l'année prochaine. Voilà. Merci maman Ariette. Merci, toi continuez toujours. Ma maman n'a pas un pambaté hein. Maman Marie-Claire Mwanga. Oui. Nanga on est kokutani na baninga pour na to fêter fin de l'année et pour préparer sortie na biso. Donc on vivre biso na sortie. Madame Arkan. Merci maman. Maman Coco. Ngai maman Coco. Maman Coco ta kalobika bato so baseki. Ngai maman Coco et maman présidente de l'association des pères d'Afrique. Donc on est allé à Essengo ya trop. Déjà à to fêter Noël na biso parce que après to kuta suna baninga te. Donc à wa biso donc Noël na biso tout ça repas Noël. Toi na salon privé, il y a VIP. Donc on a ka force ba maman. Donc on est allé à wa to ali ba maman ya père d'Afrique. Nous avons préparé première sortie na biso na septembre 2020. Donc oyo Edino image à tie bilili et robana ko continuer za kaka. Amen. Donc ba maman nyoso tout au premier rendez-vous na septembre 2020. Tolingi boya ebele ta ba maman ya père d'Afrique pasi kitoko. Tande ba maman de bavandi. Donc to tie bino la défi donc la 2020 tolingi penda bozala ebele o. Allez, Toleka. Merci maman Coco. Vous avez un cadre bavandi, vous avez Baolia. Dégâts. Maman. Message. Et ça message est aboyé. Ngai maman Jeanne Beranga, maman Mapassa. Oui. Toye awa ndenge basi baloba ki baninga musu balobi penga maman conseillère ndenge maman baninga maman musu balobi toye a poto fêter pe bonne année na biso joyeux Noël et puis poto préparer pe ndenge to préparer fête na biso na l'an 2020 ba maman boya to ba maman père d'Afrique na batata porte ya lipolele boya to yamba bino na sengo bokoto to ko sepela maman oye. Maman, ça combo. Ngai masele. Naza mwana matonge na koti na association oyo tozali association ya yelengi na lobi yelengi pende yelengi bongo na lingi bato nyonso tu baza kolanda biso il faut
bapesa biso courage poto bakota l'association bokoto merci sorti na biso ezali na 2020 donc na septembre donc tozo espérer que boye ebele bo soutenir biso. Merci maman. Monsieur Val mbote na biso kombo na ngai Maman Micheline, je fais partie de la association Les Perles. Tout le monde botala kaka aspect, botala kaka kombo ya Perle, botala kaka aspect. Donc auto fandi vraiment zana no avant goût parce que boko ka lisusu na ya minene na 2020 bo zapete bo zala kaka na kata chaîne oyo boko mona lisusu ya minene bokoto balobi bakama bokoto tina ba mama Perle d'Afrique mama la biso basani ni ko mama pesa kombo ba yeba te kombo la ngai mama Christiane mama ba mingi te baninga japo balobaki donc eza avant goût donc bolanda kaka voilà mama la biso maman Vicky baninga basila balobi ebele donc toujours c'est la grâce sortie en 2020 bino moko bomona espectacle ndenge kozala donc bokota ba mama bokota mama Grinier maman Vicky ngai wana Perle awa bokoto maman après tout les gars kuna pesa kombo et puis les associations na biso Perle d'Afrique toye lelo ko fêter Noël na biso pour tozo préparer na biso l'année prochaine toko fêter boya ebele pour toko sepela ensemble première sortie na biso. Merci. Vraiment, tu continuer micro balader na biso toujours. Na ki lelo ko sangana na ba mama. Maman to kera no boya ko to sala ka boye. Nga Maman Charlotte. Oui. Ikuma esalanga mabe moyen na loba mingi. Mais na sei na Nzambe association oyo ezana maboko ya Jésus Christ. Amen. Liboso. Amen. Na 2020 premier sorti na biso. Amen. Ekozala Nzambe asunga biso na kombo na Yesu Christ. Amen. Merci. Maman. Nzambe no pe bi olobate. Amen eleke belé. Maman Jeanne. La sepela mi na association na biso Perle d'Afrique. Ma fille est bien, ma maman est bien, il y a bio. Et donc, nous avons sunga biso, donc les liboso, tina suka ya mwana bokoto, l'air est grave, bokoto. Maman, yebisa bango. Merci bango. Maman Janine. Naza minga olobate. Bon, on a ce peu toujours na biso ya de Perle. Bon, bientôt peut-être ça sorti na biso. Ya moi to sengi nzamba pambola biso makamyo seleka bien. Ya moi na bakara batu boya tant pour ça ba publicité. Boya. Bonana minga olobate nzamba pambola bino. Merci maman Jeanne. Maman, oui papa. Oui, olobani ni ko pesa kombo na yo bayiba. Songa maman Papidou. Kombo na mususu Lydie Christiane. Oui. N'importe quel cadre était dans la Hippopotamus, il y a la Villette, c'est pas n'importe où. Tu vois maman les perles, tout c'est pelapona, tout ça déjà c'est pelapona fête il y a nouvel an, tout déjà avant jusqu'après tu recoutes à la société pour tu recoutes à la famille. Donc vous avez même awa, tout c'est pelapona biso. Ça va, on est ensemble.
Ouais. Merci. Maman, je suis bonsoir. Nga nazaki invité babenga awa na ba mama na basi kitoko père d'Afrique. Basi kitoko vraiment na sepeli na bango vraiment. Ya solo vraiment baza vraiment ba mama. Amen. Donc consiste bango na lié na meli ba kipenga très bien. Donc vraiment nga nazaki invité na bango. Siko oselani pour rejoindre bango. Ngai mais kasi na été na assister na mondenge ezoleka. Donc prochaine réunion na uzana bango. Est-ce que ma maman père en personne. Ouais. Dans la carte association, la Père d'Afrique, on sommes un gros lot, ma maman. Pour la fin de l'année, Nzamba Sungi Biso, Dieu merci, Tokomi, Tokoma Pekasi. Nebi Kelanzela na yope, Amen. Maman Biso, Yebisa bango koni no baksao. Na kombo peto yebate maman. Ngai Medine Toumba. Ouais. Naza parmi les pères d'Afrique. Ouais. Le retard donc Moussa là donc il faut assurer. Oui, bien le grève à Makassi. C'est vrai, les gars les Makassi. Mais rendez-vous les rendez-vous pour respecter donc voilà. Ouais. Merci. Omoni lomoko, omoni bombino moko bilili na bilili. Ba maman, basi kitoko, ba maman posée. Ba maman posée, ba maman calme. Donc toi tu as besoin de visibilité. Donc tout le monde Egino bilengi. Sala musala yo. Orito mona musala wana. Donc ba ma père d'Afrique ba ko sepela mpalelo Noël la biso. Donc biso to préparer événement munene na 2020. Événement munene na 2020 na septembre 2020 to préparer première sortie na biso officielle. To ça 10 ans. 10 ans, Tomoni, Misengo, Makamuni surtout, mais tu as préparé vraiment sortir la mission de toi, la besoin de bateau, soutenir biso, tout ça. Donc, il y a Moana, tu peux bien bisou et belle. Merci. Maman Coco, merci vraiment. Na baïna ce bolandi biso na moment oyo. À tout à l'heure, vous avez image aussi sur YouTube. Kalaki, Makambose Bandi. Tu peux arrêter tu peux arrêter bazoya pour la grève. Donc, excusez, mais bazoya quand même embouteillage, baza coincé. Comme Mère Ange coincé, José P, baza coincé, la José. Mais dommage qu'on va rater Bilengeli. Ah, dommage, Bilengeli. Ma maman la perle, oye. Est-ce que ma maman la perle, Bakobanga? Il y a VIP. Babi rendez-vous ça mon en 2020. C'est pas la salle au bâtiment. Maman se balobi déjà. Ça va? Na Facebook. Mais oui, on est qu'à direct. Non, oh, mon enfant.
D'accord. L'air est grave, l'air est grave. Bisous, l'air est grave. Vous êtes en politique à terre. Vous avez l'air est grave à terre. Vous avez un sens libre. Ah, d'accord. Maman, le quoi moi, message à vidéo à YouTube, hein? Pour le bas. Il y a YouTube. Bon, tout cas, moi live à tout à l'heure. La ligne Sikoyo. Bon, tout à l'heure. Tu vas continuer live là, biso. Est-ce que ça l'a cas? Patrick Malovengi, Global Express. Nakutu, bana ya Afrique, esika ya si, bana kutia bilongo na yo, izali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème, vous avez besoin de biloko. Global Express, izali agence ya si, oh bakutia bilongo, pe uzia ngo na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Oh wapi? Global Express. Nous batu buzali na Kisasa. So batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana ukuzwa yango na Pusuzano numéro 9 na Kasavu. Bana King, Bana Mikili, Bana Belgique, Bana Saint-Etienne, Bana France Mobimba. Mabi agence c'est ça car mon corps. Maman le Global PM Express. Patrick Malovengi. Air d'ouverture na chose à l'idée lundi. À samedi, de 9h30 à 19h30. Voilà, vous avez la photo. On dit que tu as bureau comme en Afrique. Mais vous avez tout là. Global PM Express, ils ont fait wapi. Ils ont essayé de couper le matin. Ils ont fait la Satorus. Ils ont fait la Satorus. Au côté Satorus. Au tout numéro 25, Green Léon, Bandikou. Voilà au moment la Global PM Express. Global Express, ils ont aidé la population congolaise pour monter la mission en France. Pour la déronation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours la poli, nous avons la fret conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le avion. Nous avons la petite poli, la poli express, où cela va des jours. Et ce qui est à un service funéraire. Au cas où j'ai pour un décès, vous hésitez tout le monde à mission, au fouti à la poto, au salut maramon sur ma quille. Na ndenge ya biso batapoto oleki na agence oju DVD na yo omoni ndenge prestation elekaki na kini selon goût na yo. Bandikou, Global PM Express, izali agence ya si oyo bakutia biloko pe uzia yango na assurance nyonso. Mpona biso awa izali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Na atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bimana.